Okumbi ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu ya liboso na kolobela makambo oyo etali Republique du Congo. Conference na bango esili. Bazwi oyo akotambulisa Conseil national na bango. Bazwi banda lobi na pokwa Premier ministre. Tobondela. Okumbi ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. La democratie na kati na mokili mwa Afrique ou bien na continent Afrique ekotelaki ndenge moko ya mawa. Ekokaki ete asilisa bana na Afrique. Baoyo batindaki yango, pamba te banda tozalaki ba peuple colonise, manso tozalaki kosalela ezalaki kotindami be kotindama bene na bango. Na maoyo ya mabe tosi tosali, na maoyo moke tosi tosali ya kitoko, yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, osi omoni ni yango esika tosi tokomi. Tokomi na 1991. Ya solo, tozalaka lokola biloko bizali koyiba ntina na likambo te. Kasi na Republique oyo tozalaki kobenga lobi Republique populaire du Congo, ya solo nasepeli yo Nzambe Tata, yo Nkolo Yezu Elimo Santu, okokaka kolela na bana malgre totuni na mbindo, kasi osalisi bango, makambo na bango esi esili, kasi masili nanu te. Yo moko osi omoni esika nini bato babombani. Bato babombani na makanisi mosusu ya kitoko, mosusu ya mabe. Yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, toza kolela epai na yo mpo ate bakoka komitambulisa elongo na yo Nzambe na biso, pamba te soki otiki bango bakoka te. Mokokisi mosusu azali te bele yo. Bazali na kimia. Tosengi yango nde ezala libela. Ezali te nde situation provisoire. Etango ekoya, tobandi kosala na mabe. Salisa bango, Tata. Baoyo baponami, Yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, lata bango. Lata bango, Nzambe wa biso wa likolo, Nzambe wa biso wa se, mpo ate bakokisa, batambulisa Republique du Congo na ndenge yo olingi. Ndenge elingi mutu te, kasi ndenge elingi yo. Kotala mabe oyo tosi tosali te. Tosi tookisi yo soni mbala na mbala. Kasi Papa, likambo moko alobaki na 1921 nde makosalama liboso na Congo, ebongo yango ya awa na kati na mokili mwa biso na Zaïre. Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu. Soko bango basilisi na bookani, oyo ya biso tobandi nanu te. Na ba commission ya ndenge na ndenge ezali kosalama, na makambo ma ndenge na ndenge mazali kosalama awa na kati na mokili mwa biso, Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, moko te amisalaki, moko te mpe asalamaka na Satana. Banioka mibale oyo namoni bakei kobwaka na kati na ebale. Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, ezali liseki te, mais ezali ndenge wana. Nzambe wa biso ya likolo, Nzambe wa biso ya se, bele banioka oyo bakendaki kokosa mama Eva, bango wana nde bamibwaki na kati na ebale. Bango bakozalaka kuna te, bakei libela. Mpo ate osalisa biso tozala na kimia. Preparation na biso mpo ate tosenga bolimbisi. Makambo ebele maza kotungusa biso. Salisa biso, salisa baninga na Republique Populaire du Congo oyo ezali kobengama ndenge wana. Esi emesani na kati na monoko na biso, mais bango moko balobi te Republique Populaire lisusu te, mais Republique du Congo. Nzambe Tata, Nkolo Yezu Molimo Santu, Monseigneur Nkombo na baninga na ye, na ye Papa Milongo oyo abengami nde Premier ministre, lata ye pwa te na pwa na kopona gouvernement ya sika. Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, ndenge banda mokolo wana balobaki ete biso tosi tomeki, tokoti na banganga ndenge na ndenge, tokoti banzila ndenge na ndenge, kasi tomoni ete malamu nde tozongisa likama na biso na Nzambe, pamba te eloko moko ya makasi koleka libondeli ezali te. Yango wana bapesaki mokumba wana na ye nganga Nzambe. Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, kokisa bango po ate batumbola mokili mwa bango, mokili mwa bango ezala na kimia, batambulisi yango ndenge yo ozali kosengela. Tozali na elikya nde biso awa pia ekoleka bele ndenge wana, soko tozali koyeba yo Nzambe na biso. Soko totali banganga Nzambe bele baza kolongwa mokili na mokili, bakoya kolobela biso likambo ya Yezu. Ekokaki na biso ete toyiba yo, tosalela yo na solo. Bango moko basi balobi ete awa nde mwinda monene ezali. Bamosusu balobi ete chaque 2000 ans makambo makosalamaka na kati na mokili. Sikasikawa bajungisi yango na Afrique. Ekasi biso ba Africain tozali koyiba bele, tosali applaudissement pamba te tooki ete bato wana bakomemela biso ba homme d'affaires, baoyo babengami ba chrétien, ba homme d'affaires. Molimo bakosumbaka yango na mbongo te, kasi tosali applaudissement, makambo ndenge na ndenge tondimi. Tika te conférence nationale na biso ezala solo eloko moko ya kitoko. Baoyo nyonso tu bakozala kuna, na baparti politike nyonso ekozala kuna, na baoyo bazali na baparti ndenge na ndenge, na baoyo bazali na mouvement ndenge na ndenge, bakenda kuna, bakolakisa ete solo awa nde likambo monene esalamaka, paradis terrestre. Toyibaka yango ntina te. Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, yo nde obongolaka eloko mabe, obongoli yango ekumi kitoko ndenge tookelaki na ntongo na Tata kompenda. Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, kimia, kimia, kimia na Republique du Congo. Salisa bango, okosalisa biso, okosalisa na Angola, okosalisa mokili mobimba wa Afrique, Europe, Amerique, Asie na Océanie, nde manso makosalama ndenge bino bolingaka, na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Bokamwa te mpo na nini ye papa abandeli ndenge wana. Likambo ezali soko Nzambe azalaka te nde mpasi, kasi nakolobela yango ntina mingi te, pamba te nazali na Zaire, me ezali mokili mwa papa Simon Kimbangu. Lelo oyo tozali mokolo monene, le 9 juin. Tosi toyebi malamu nde ezali mokolo monene toye koyangana awa, mwana papa Simon Kimbangu, ndenge ngai natangelaki yango na kati na mokanda mwa Nzambe na ntongo. Basumbaka biso na motuya monene, basumbaka biso na motuya monene na ndenge nini? Ya solo, soko obengami mondimi, kozala mondimi ya hypocrite te, zala mondimi ya solo. Basumbelaka biso na motuya makila ma mwana mwa Nzambe motangaka mpo na ntina na yo na ngai, ekasi mpasi na biso esilaki te. Papa Simon Kimbangu oyo azali papa na yo, ezali ya papa ya Fuma Ndongo te, azali papa na yo. Tala nano ndenge na pasi, mpasi yango mpo na ye, liloba na ye tosi toyibi yango, rien à faire, il faut moto mwindo akoma mondele, mondele akoma moto mwindo, tosi tokaka yango mbala na mbala. Soko amoni mpasi na kati na mwa ndako na ye 1 mètre 80 de long, 80 cm de large, ezalaki mpo ate solo tokoma bamondele. Lelo tokoki kovwata ndenge nini? Tokoki kozala na mayele ndenge nini? Otunda na mbongo ndenge nini? Osombi ba avion, ba masuwa, ba train, ba voiture ya ndenge na ndenge, kasi eloko moko ezangi yo. Ozala savant, ozala na ba doctorat ya ndenge na ndenge, kasi okosala eloko te. Soko tozalaki koluka, ah, il faut la démocratie eya. La démocratie bamemini biso yango na beaucoup de fracas. Biso nyonso tu démocratie, mais ndenge toyibi yango ntina te. Tala nano ndenge tozali kobomana, kosala makambo oyo ekokosalama te mpo na démocratie. Na bamundele esikasika awa, mpo na démocratie basali unité moko kosekana te. Basali unité ya kosekana te. Baoyo babengami ete bapauvre bazali kosalisa na bango na baoyo batondi na biloko oyo ekoki. Kasi na biso na kati na Afrique, est-ce démocratie yango eti biso esika moko boye, ekaboli biso? Na kati na Zaire, esi ekomi eti biso esika moko boye, soko tokabwani? Ekokaki ete solo soko bango basali ndenge wana, tozali kocopier bango. Bango bato bamemini biso démocratie, bango bazali kosalaka unité monene. Mpo na biso unité wana ezangi. Me biso, au lieu tozala mayele, tobongisa, tozala très unis, pamba te biso bato nde toleki mpasi na bato wana. Lelo oyo, soko balobi ete bakotinda biso miliki te, eh bien tokolia lisusu, tokomela lisusu miliki te. Soko balobi tokotinda basardini te, ebale yango wana bambisi batundi, kasi tokolia yango lisusu te. Mpo na nini? Bango basali oyo ndenge Nzambe atindelaka bango. Ekasi oyo etindelaka biso Nzambe, mokolo nini tokosala yango? Ndenge nalobilaka yango na radio na ntongo, Yezu apesi biso likambo moko kitoko, kasi tokoyibaka yango ntina te. Mawa. Elaka wana apesaki ete nakolongola yango epai na bino, pamba te boyokisinga soni, nakopesa yango na libota na bato. Ayibaki ntina. Ndenge nalobelaki na mokolo mayenga na Kimbanseke, Américain oyo aye koteya biso alobi ete oyo amemesaka Nkolo Yezu ekuluzu ezalaki moto mwindo, azalaki Africain. Mbala na mbala nalobi yango, kasi po ete tocroire yango ezali mpasi. Mondele aye koloba, babeti maboko, ye nde ezalaka moto mwindo. Atiki kuluzu esika wana babakisi Nkolo Yezu, fini. Balobi lisusu ntina na moto wana te. Ekasi biso, recherche na biso, malgré tosali bakalasi ndenge na ndenge, na barecherche na biso tokocherche te todécouvrir likambo nini esalamaka esika wana. Nsima na ye akendaki kobomba na wapi? Alongwaki na bilanga na Kongo na machette na loboko. Oh. Kuna na Israele, heureusement tokei kuna mbala na mbala. Ndenge ngai nakotambolaka nga moko te, pamba te ntango mosusu nakoki koloba, ah, moto mwindo alobi yango, tokoki kondima te. Mais pourtant kuna zamba ezali te. Soko bazalaki na zamba lokola biso nde ndenge mosusu, kasi kuna zamba ezali te. Mabanga na zelo, mai ya komela mpasi, bele na mai ya Jourdain, kuna na la mer Morte lisusu. Mais oyo alongwaki na bilanga na, ma, na Congo na machete na maboko, akendaki kosala wapi? Kasi au lieu to reflechir, ezali te. Baokisi ye soni, alobi, bon, lokola bosali ngai boye, tokotala. Nakolongola yango, nakopesa yango na libota na bato, bakobimisela yango mbuma kitoko. Tata, mama, mwana papa Simon Kimbangu, likambo yango bosi bookaka yango mbala kala. Kasi apesi biso condition. Nazali ko repeter condition wana mingi. Toluka liboso bokonzi na likolo. Ya solo, bana papa Simon Kimbangu batioli biso, bafingi biso, basali biso makambo ndenge na ndenge. Ba mama Mikala, 40 ans de relegation. Pona nini? Pamba te balukaki li bokonzi bwa likolo. Nyo manso makopesama na biso. Ya solo, biso eloko moko ekoki kozanga biso te, kasi soko tozali retarde, ezali faute na biso. Sikasikoyo balobi na biso tokosenga pardon. Bato mingi bazali koyimayima meme na kati na biso. Tokosenga bolimbisi na ntina nini? Tata, mama, bongo wana azala mondimi ya solo. Basumbaka yo na eloko moko ya motuya. Makila ma Yesu matanga. Papa Simon Kimbangu atikali na kati na boloko 30 ans. Ba mama Mikala basali 40 ans de prison po ete yo na ngai tomona na bato. Balobi ete a chaque 2000 ans makambo makozalaka. Bapesaka liboso a kuna, ya mibale kuna, oyo ya misato ezali ya yo. Africain, est-ce que tozalaka na mayele te? Po ete to raisonner, tokanisa likambo nini wana elobami boye. Batata na bamama, totia molende. Solo Nzambe alingi biso. Zaïrois, yeba malamu mokumba oyo Nzambe apesi yo. Angolais, bosana mokumba monene Nzambe apesi yo. Congolais, kobosana te oyo osi ozwi. Papa Simon Kimbangu alobi liboso na Brazza, bango Zaïre nsima. Makambo manso maleki liboso na Brazza. Sikasika basilisi conference na bango, bazwi premier ministre, bapemi mwa moke, kasi makambo asili nanu te. Est-ce que baluki liboso bokonzi na likolo? Lelo bakosukola maboko bango nyonso tu na pays mobimba, bakosukola maboko, batie na kati na soko sani, soko eloko nini, mwana moko ya congolais akenda kosukola maboko na ye esima na yango. Ntango nalalaki na mbeto, naya kolandaka na mwa televizio moko eza nanga na chambre, naoki tata moko: me bino bozali kosala mayele, eske bino bolingi nde ngai najungela lisusu medaille oyo ngai nabwaka, nakenda kosomba lisusu bachaîne obe nakomande bamedaille mosusu wana? Naboyi. Ye aboyi na ye kosomba lisusu bamedaille na bachaîne. Malamu nde ye Nzambe abongisela biso. Batata na bamama, toluka liboso bokonzi bwa likolo. Tozali kokende lelo le 9, dimanche le 16, dimanche mosusu le 23, dimanche mosusu le 30. Moto mwindo, moto mwindo, mawa. Tobeyiba nano esika nini tosi tokomi: le 9, le 16, le 23, le 30 juin. Nalobi na ngai likambo te. Tozala na preparation monene, tozala na preparation monene mpo ate tokɔta na ntango mosusu. Basengi tokosenga pardon. Kubanga na yo tosenga pardon, totika mabe. Ntango bajeune bazalaki koya wana, bomonaki mopepe makasi oyo tourbillon wana ekei kokutana na mwana na biso. Yo omoni ngai natelami ake ntina mosusu te, mpamba te ye alingaki na kotampane mwana na ngai. Akende na ye wapi? Longwa na ntango oyo na 1991, tondimi na bango lisusu te. Bango wana baya kotiaka molende wana, tika te totampane mwana wana mpo ate ye na de la ville toujours mouvement kitoko. Bajeune oye balingaki baya kokonye mwana na biso mpo ate bakende na yo. Okende na yo wapi na esika biso totelami? Oh! Ah, Nzambe! Akei kuna, ake kopanza baparasoleil, alingaki kotampani muntu me moyen lisusu te. Baparasoleil kuna ekomaka ntengelesi kuna. Ngai nalobi au revoir, moto moto leka na yo malembe, tikela bana na papa Simo Kimbangu basepela na bango. Kimbangiso ye! Yango wana, bamama na batata, totia molende. Mikolo na biso mizala kokende. Lelo le 9, le 16, le 23, le 30 juin. Maninge a Nzambe nakumuna Tata, Mwana mpe Aino Mosantu. Amen.